Bonsoir les amis de Ariachou TV. Bonsoir. La bande de Konya se vous a connecté. La qui n'a besoin na solo la mukie vraiment na ba fan na mukie. Vraiment ezo sala pasi, ezo sala pe mawa. Et ça n'a pas vraiment. Et ça n'a pas ça n'a mawa. Quelque part pe na CP lima et on a lingi na mekanpe ko solana bino vraiment o batu ba bengi ngai na su ba appel batu ba pesinga ba remarque ba ya ko reprocher pe ba reprocher ngai donc na su vraiment ba reproche ba remarque ba op ya ko chola ba choli ba op ya ko finga ba fingi donc mututu alingaki a lo bandenge alingaki a lo banayi donc c'est ça. Pardon, on m'appelle une minute. Pardon. Allô? Désolé. Naïmba qui appelle, désolé. Donc, il y a un loba. Bato belé ba bengi, bato belé ba pesi ba remarque, nous ba pesi ba reproche. Misusu pe ba fingi o ba linge pe ba finga o ba za na lolemo facile ya o finga ba fingi ba o pe ba za na posa ko critiquer ba ninga tellement za masala ba mo kitoko makasi ba za vraiment belle donc à 100% ba finga ki ba linge ba lo ba lobaki
biso nzambe oyo apesi biso grâce apesi biso pema lelo naloba yango na ba live nanga trop soki Ariane to Ariachou ndenge bafani nanga babenga ngai Ariachou na kombo mama nanga Ariane soki lelo ngai nazoloba lelo nde naza bobomo na ngai liboso na bino tozomona ba commentaire tozosolola eza grâce à Nzambe eza grâce à Nzambe yango moni nalingaki lelo ba abonné ya Ariachou TV ba fan ya Ariachou ba camarade ya Ariachou ba collègue ba oyo nyonso ba yebi Ariachou o ba sepelanga na Ariachou nalinga vraiment na solo na bino na temps oyo bomeka un peu ko comprendre ngai bomeka un peu eza forcité na forcer pe mobuté nalingi juste oyo baza na motema ya bolingo na ya mawa bomeka un peu ko comprendre donc on obligé pe mobuté donc oyo amoni ke ye ya linga finga na nika Ariachou continuer tant mieux finga na yo sala olingi opa monique non nga na kopesa Ariachou conseil na privé d'accord merci beaucoup merci c'est bien bon donc c'est ça désolé pardon allô Rita oui non on a quantité hein là ils vont continuer je sais pas pourquoi et quand t'as dit une fois que j'arrive benga kinga oui je sais oui. D'accord, merci. Il y a qui appelle, il y a Rit Beauté, il y a beau excuser, donc beau excuser. Rit m'a benga kinga to ça ne ba projet moto za on fait tout solo là, donc c'est ça. Na ba yango na bando lo ba o baza na lolemo facile ya ofinga baninga, bo continuer ofinga ba o pe ba mesana na bango na critique. Bo continuer à nous critiquer Ariachou, sauf que Ariachou aza bien, naza à bonne santé na grâce à Nzambe ya lola. Donc batu ba bengi ngai tellement ebele batu pe ba pesinga ba remorque ebele na boite mingi ba banda obenga ngai po na tena komaki nango avant de na komaki pembe makasi wana na komai pembe oui ngamo na yebi pourquoi na komai pembe po tozaki na mafuta moko tozaki osala na Rit Beauté alingaki ameka ngo pananga donc tellement biso moko mutu tozoteka ba biloko wana nazali na choix te il fallait accepter to pakola mafuta wana na mo na komi pembe na ba remarque ba fan ce botali live moko borita salaki alobaki ke Ariachou a arrêté bon mon na sous pembete bon mon pembete a okita tena e ekokita a ozongela tena e avant mais ekokoma propre répéter mais propre par rapport ndenga zaki na Kishasa bolanda ki live ya arrêté entre parenthèses wana toleki to continue na mama santé na ngai mama santé ba na éviter ce ba fan na éviter mais on a éviter ba benga kinga batu babenga nga na obenga bino ba fan na nga po boza ba abonné ya page na nga Ariachou TV donc nazui vraiment ba appel ya batu ebele ba lobby batu ebele Ariachou okomi munene ba ope bazanga na bango na lolemo facile et yango yo komi mabe boye po ani ok bien na komi mabe oui eza problème te naza nga mabe na komi lokola ndenge bino bozo raisonner ndenge na komi ngai eloko nga nazo sepela mobali na nga zo sepela na nga na ndenge na komi munene na komi soki ndenge nini ndenge bato ebele bazolobela ngo nazomona même na ba commentaire mingi tolongola rapport eshokaka ça fait mal au cœur ça fait vraiment mal yo ye muninga tie photo na ye yo ye kaka fo finga ye tala ye kuna yango komi babundi boye nini yango yo komi munene boye yango yo boye na ebite esikani balobaka munene za malade munene na nga na komi obésité que non na leki na nzela tout le monde bazo za la choquer na munene na nga là je pense pas na ye munene naza mama wale ndenge biso to benga na Congo na Afrique donc naza mama wale na ocho melisa nazo melisa toujours moi na nga za bébé à mokie elle a que 6 mois moi na nga za mokie vraiment donc naza na choité il faut na ya munene deuxième Ariachou a oucho bela makasi wana na le bon pour ba fan o ba benga kinga bazaki vraiment gentil o bazaki pe poli ya osola na ngai ke non Aria ozo bebisa taille ozo bebisa santé ozo bebisa ozo mon sala régime sala boy yango na ye
na expliquer bino peut-être besoin qui besoin attend mingi na na téléphone tem to solo là il faut na kata na sala boye na zongisa boye pour na taper maman il faut na kiper mwana il faut na lamba pour na papa ya on a aussi la live oyo une fois pour toutes mututu ayeba pourquoi ti sikoyo nazo ko zongela taille na ngate de 1 naza wale naza maman nazo melisa bébé na nga aza mokie deuxièmement na uti na maladi moko ba o balandaki vidéo balandaki ba o balandaki témoignage na salaki na koki ko répéter pour na robanda toujours ko répéter témoignage na nga po ti lelo nga na Ariane nazo loba po en fait alinga susté ko bindenga aya shooté wana papa na nga linga susté donc nenge Ariane lelo nazo loba eza grâce ya Nzambe ya lola eza grâce ya Nzambe lelo naza na nzoto makasi lelo nazo loba lelo nazo sape misala o eza chose grave naza makolo mibale o nakomi kotambola nasali au moins 5 mois ou 6 mois dans l'hôpital ba opéra kangai première opération na nga nazo première opération na ngai le 16 février ezaki première opération. Deuxième opération, ezala jour anniversaire ya mwana nanga liboso Antilia, bafan nanga boyebi mwana nanga Antilia. Le 4 avril, ezala deuxième opération. Donc le 16 février, première opération, deuxième opération. Basalinga le 4 avril, mwana nanga zo fêter 10e anniversaire nae, nga na salle doc bazo opérer nga deuxième opération. Troisième opération, ezala le 20 les 4, ils allaient les 17. Oui, si je ne me trompe pas. Troisième opération, ils allaient le 17. Le 17 avril, ça y a troisième opération. Ça y a opération, on a zemi ya munene. Zemi na comment qui va opération liboso na zara na zemi ya 5 mois. Opération liboso na zemi ya 5 mois. Ça y a une opération ya ba rein, na bela ba rein donc barin na ngai ebebaki ezwaki ba infection et comme ezali na bakayu barin na ngai ezaki na bakayu donc ba médecin ba jijaki bon pour ba protéger moi na ba protéger pe vie na nga Ariane donc il fallait qu'il basala nga opération batu oyo o baza ba proche na nga o na solo la na bango na privé mingi na yokaki bango soni te pour na témoignage ya Nzambe na tindela bango vidéo ya barin na ngai ndenge batanga basondi na Mukongo bataki nga basondi na Mukongo bataki nga basondi bo excusez nga na terme na serse na biso basi nazaki na basondi mais nazo sala pipi partout nazo bima pipi na sima Mukongo nazo bima pipi normal nazo bima susu pipi na basondi o bataki nga na serse donc na sali na maladie wana plus ou moins une année 9 mois oui na bandi malade bébé na ngana za na zemi ya ba semaine na bandi malade na yeba kite ke eza baran na ke Afrique na Afrique kuna na ke na beli susu makasi na bela ki vraiment makasi na Afrique vraiment maman Olive merci maman moko bien maman bane belé ajija ki bon atina na poto na ya poto pona ba ya oyeba malade ni ne déranger rien on a fait sa témoignage oyo pona batu o ba yeba kite ba o bazo benga nga so na yebisi bango ba loba et to yeba kite limbisa ba o pe bazo finga ngai gloire à Dieu merci bo finga o nyoso bo moni bo finga na komi munene na lengi na pasuka soki ndenge nini na komi mabe matama na ngai komi soki ndenge nini merci beaucoup nzamba za lokumu bino bozana des fautes na banzoto na bino ngai za des fautes eza maladie peut-être mtesali ki na koma munene boye pour na famille na biso pe toza batamikiete toza toujours bataminene toza vraiment na batamikiete na famille. Donc nazala jamais pe mukie on est à jeunesse mais nazala mukie maintenant eza taille na biso donc na roki mangote entre parenthèses donc na souffrir makasi na souffrir makasi et ma loba na bino makasi na sala 5 mois na mbete hôpital na télématé nazala toujours yo lala na tambola te na tambola na chaise roulante kiti ya sala ya bureau ya papa Mike yango komaki kiti na ngai ya otambola nango telemiza na bapine na se na komaki so na lengi na na sala toilette na obenda na kiti wana ti na ki osuba donc na souffrir na ndenge moko na yebite mais nzamba zo lokumu nzamba lingaki akotisa ngai
na bela pour na yeba pe ke na ba hôpital bato ba souffra ka baza pour to fuka mi tozo sambela nzambe to sambela pe pour na bato malade c'est bolandi na sala pe na sala mingi soki nzambe pesinga makasi ke nga moko pe na lobi non na ne loko opesa nzambe o abikisanga na maladie te na ne loko opesa nzambe te na zonga na sa makolo nzambe na tsaka téléphone na nga na osenga bato tout bazala connecté to sambela pour na bato malade. Pour ceux qui n'ont rien à faire, le président la prière, il y a des gens qui quelque part, ils sont qui pour nangai, ba pasteur nanga balala kité, ba banda ko gêner, ba camarade nanga bazaki vraiment à l'aise pour la santé nangai donc du coup ba banda ko prier pour nanga nga pe na komi lelo nzoto makasi lelo na komi ko tambola souvent so na me maman na nanga na lo ba nzambe non to ko saka na nzambe te azamalamu nakomi kotambola nakomi oloba nazoseka eza grâce ya nzambe alola donc eza grâce na nzambe basali opération à liboso na trouvaki yango normal eza opération ça va aller oui eza barein baby pour na yeba malade ya barein te na yokaka ke mutu abeli barein mais nga na bela yango na yebi souffrance ya mutu soki azobela barein ndenga yokaka na yoka douleur ya mutu soki tension et combien na 5 azokende vers kokufa nga na monango pena ke non na makasi esili nzoto nyonso ekomi nga paralysé natikali juste na misuka ya omona bato me monoko oloba eza te na omoloba ke non nakei nakufi c'est fini pour moi c'est fini natiki bana na nga nakomolela donc na komi olela na bi non nakufi po naza susu na makasi même loboko na nga pona tombola ngo boye naza kokoka susu te na bandoko kokoka susu même loboko na tombola te basali opération liboso na moni que ça va aller deuxième opération yango pene etikala nga choc na vie oyo même si nzambe abikisinga soki na vandi na loba tedie bon tolinga batu tosala bolamu toluka pe motema bolimbisa même si muninga blessa yo faut luka kata 1 minute pour toza bana nzambe ya olimbisa pe ya obosa na mabe pour mutazanga mabe défaut na mokili azati mutazanga mabe azati biso nyonso toza na mabe toza na ba défaut toza na erreur à vie là mutu nyonso azala na mo deuxième opération nanga ba opérer ngai nazongi nanga pe bien na chambre na toza na mobile nanga bien tozo seka et tout parce que naza otambola te quand je dis que na otambola te boyebo comprendre et puis mutu so azotambola te donc na makasi te na sala tout na bilamba na sala la toilette nanga na bilamba na subaka na bilamba na kometi na niveau ba komola itanga pampex ba pampex wana ba médecin ba koya ba tombolinga lokola mutu mona za makolo te balati singa pampex et tout bakangi na batikinga wana so na sali toilette soki infirmier oya avant papa Mike alongoli soki pe papa Mike oya avant infirmier balongoli ngai salite donc ezaki choc pe ezala choc pour la vie na ngai na monaka non nzoto yo eza eloko te nyonso eza eloko te eza mabele ya pamba nzoto eza mabele aux richesses, aux mbongo, au nini, tout est vanité. Tout est vanité. Nyonso ana mokilio ekoleka. Nzambe na za monene. Tout est vanité po ezaki mbongo te, ezaki mama na nga te, papa na nga te, ndeko na nga moko te, ezaki nzambe nde mutu alinga apesa nga vie lelo nazoloba na bino. Basali nga opération, deuxième opération, na bimi na salle d'op, na sali 2 jours. Na sali 2 jours na kata chambre na za nga pe bien bat boyo otala nga na komi pe oseka na komo sola pe na batu donc na za ki vraiment bien et au sala ke na bino na komi na nga makasi mutu ay kotala nga bimi ke na tikali nga moko na ki posa na se soulager donc na suba quoi na ki posa na sa pipi na bino ko benga na suba médecin na bino na sa makasi na meka otambola na meka otambola na sali makasi na hôpital batiela ke biso ba mabende moko boye to bando simba na sali makasi na simbili bende wana na moni ke na komi na nga le jeu na meki okita lokolo ekiti deuxième lokolo na moni ke non oui makolo na nga ezu makasi na telemi côté mananga na telemi na moni mai esopani nga nzoto mobima na tali na mbetu boye place na utaki na poli mbetu nyonso epoli mai na mituni na lobi o mai ebele boye uti wapi na sonné infirmier moko aye
Nayebi na comprendre te tandi na binima et tout. Abi peut-être auto kinga abi non mai wana zo bimanga na sexe. Est-ce que non impossible mai ko bimona na sexe te pour oza ba sonde na mukongo, oza ba sonde na sexe. Donc c'est impossible ngabi oui, tala yo moko. Abi OK si c'est comme ça to ça là mo examen. Azui akezwa tige coton, ba tige coton mo ya hôpital ezamilai, aki azui yango aye, azui o ezaki na ndetu, azui o ezaki na se, ake nango. Namoni ke ake azongi abati. Donc métier azongi abati et tout ngabi o. Natuni il y a un problème. Ayi bisinga non c'est pas grave, il faut to benga métier o ya opéra ki yo aya. Ngana bino nazala vraiment tembe ngai na la tembe ngabino makamni no mona ko na telemi ngamoko na simbimir tina koti na douche na koti na douche na zui musapi na ngai na miki osa toucher ngamoko par là na yo sentir que ba sonde na ngai eza coupé en deux parties na lobi nzambe makamni na omona na yo ki ba sonde eza na nga okata na ngatieni yo makamni na omona na bandi kolela na chambre nde ba ye papa Mike ye na papa Mike ne naza boye ba son na nga eza okata na abi na nga no aria esala ma te ngabi we eza okata na e bandi ko sala nga passe non erka na yebi ki eza kokata na bandi ko yoka passe ko leka ba passe nyonso na yoka ki avant opération e bandi osala nga passe ko leka même na pilipili ba yo mema nga pa médecin na bureau médecin lobi eza non mindele ba bi eza impossible. Jamais mutako ba sonde koki okata na mutu na kati ya nzoto. Pardon. Eza impossible ba sonde ko kata na mutu na kati ya nzoto te, eza impossible. Ngala bi na komo banga. Mais ça le bilan photo tala na échographie na libumu et tout total soki nini. Donc douleur na olela nazo lela makasi. Médecin azui ati échographie batali boye ba sonde na kati ya libumu emona na te. Et l'autre côté, na kati libumu donc métier le bi oh. Mais nazo mona ba sonde na ote, nazo mona l'autre côté. Ngabi comment so mona l'autre côté bi oui, na mona l'autre côté ba sonde les ate et tout. Ai bi singa madame. To uto salo opération, bi so mona hôpital to lo ba ke oza makasi. Oza vraiment makasi po na ba ka oyo za na ngo mingi, bana na bango ba kufa ka mingi ba mama bango mona moteme ko kite lâcher. Mingi ba problème na osenga yo oza susu makasi ko leka makasi oza nango na ba salle d'op il faut na salle toucher mais oyo ka douleur moko a okokolo baté ngana bisi na signé je suis d'accord aki alati bagan aibisi mobile nanga kwa isi super papa simbaye et tout pour to salle toucher. Super papa a joué à Simbinga na mutu, c'est comme ça zo à Simbinga kaka donc allez métier azui à salingai touché na yoka douleur moko na bandi kolela donc métier era simbi a moni malama que ba sonde na nga eza coupé en deux. Métier lobby eza impossible jamais banda za la métier na nakutana na kaya boyete que non sonde sont déjà plastique jamais sont des coquilles au kata na mutu na kati nzoto en deux parties donc eza impossible mais tu comme ko trembler donc abandi ko s'excuser madame pardonne-moi et tout mindele kande bazala na bango donc comme ko banga ba bengi métier o kokyo sa opération alobi non moya ya lelo ezate faut ya lobi na 9h ko opé sa cour abi madame Mozana chouette il faut la boina douleur o na binzambe vi na nga esuki lelo na lela bandage air batika kinge zaki ba 15h si lobi na 9h nazo ko quand même pas kanga misu na leli donc nazo zanga mutu o akoki ko simbe na nga ta passe ata pona 1 minute mutu wana zakiti na leli mobile nanga zaki toujours wana pembe nanga pona koloba nanga nonza bazali ko banga eloko te okufa te pour souvent na bano tune papa Mike na okufa na seli mokide eloko te na okufa nazo banga bana na ngai antili et tout mwana nanga ko souffrir nazo banga na komé penza ko banga nzambe lobi nango donc métier wana ye ba ebisi que non ka ya fi wana ba
Basson de katanier, mais ça comment ça basson de katana mutuna katana. Nzoto ebi oui, basson de katanier. Ba meningai na salle d'op, mais ça ben aza métier aza professeur après ça va cours en médecine. Abenga bana nyonso classe na ye ba yo tanga ba rein na nzoto nanga ba yo ye ba sonde ko kata na mutu koma na nzoto nangai bozo mona monene na nzambe kokota na koti na salle d'op batali tension nanga ezaki 12 tension ezaki 12 ba bi tension ni eza normal to ki mena ko sala ye opération ba médecin tuningai ba ndo betela masolo ya Congo ba moi ando sa moi loazi po ba do sekisanga ete musicien ni no lingaka olinga fali et tout atie musique ya fali minute médecin so sala ba je wana po sekisanga po ba pesa nga makasi tension na ngamba la moko pour 5 tension na nga ekiti mbala moko donc ekita pena minute tension comme 5 machine attention comme kolela tant mbala moko po mnde so zo kufa aoye biso ke ozo kufa madame okomi ko lâcher madame zo envie madame oza bana combien madame mona bana na yo ba komi ko zo nazo ko quand même pardon na komi paralysé na zaï déjà makole ba no tambola te na komi nazo ko ka susu te madame zo madame bazo nazo ko ka te tension na mi komi 5 madame médecin lobby toko sala autre maté il faut to sala opération babimisa basonde basonde kabwana en deux na kati ya libungu sonde kabwani lokola bakati yango na ciseau na gilette na ebité so ezaki na mbeli ya kindoki mais basonde wana kabwana en deux et basonde ekabwani basonde kabwani bongo métier lobi c'est impossible mais baza en short et c'est commis docteur ya poto mundele ayebisinga il faut beaucoup prier. Il faut beaucoup prier. Pour mboka na bino Congo, bozana ba makambu trop ebele. Il faut beaucoup prier. Donc to sali oto linga to sala alobi botie libanda avanda tia zo mo pepe libanda te mena bimi na kata salle d'op batinga na salle mo munene na salle d'attente ya munene batete ba malade tension na ngeza ki 5 bazo betela ba masolo bazo sekisanga yi bazo ko rappeler nga mwana nga na tiki na Congo fille na yo et tout osoko kufi donc bazo sanga yi kona zonga envie tension yo koma na 6 r tension komi na 6 babi 8 tension de komi na 6 boke yo tiki pembe na mobile na ye ba vertige na bandongo yo kapé na komi siko ko mona moi pour mi se koma nga flou na mona batu c'est comme si bazo baluka ayebisi mi suske komi mona moi bien ba mo tuna ngai oh nini ça c'est quoi bobo na yo mona baby oui akomi siko ko comprendre makambu azongi bokende siko ko tika ye pembe na mobile na ye ba yo tika nga pembe na papa Mike na komi wana na moni na okoko loba te opération ba ese papa Mike eza opération ya 30 minutes opération wana nga na sala na mo 4 heures du temps na kata salle d'op opération bino mo imaginer opération ya 30 minutes mais pour na nga ekomaki ya 4 heures du temps na koti salle d'op na 9h na bimi au moins na ba 13h mais ba yo libérer nga na mona mobile na nga na 17h pour na mona papa Mike na 17h na koti na moni papa Mike to vandi nzambe kaka tozo solola ka mama nzambe pour na bana obenga même si obengi nga na téléphone non yebiso ka prier donc avant solola nanga il faut sambela pour na ngai comme bon donc mutu nyoso obenga ngai prier kaka pour na mona ke nzambe na okende na sali na nga mokili eloko te na defi na nga nyonga mutu te na zanga na problème ya mokili te na finga na nga te na tonga na nga batu te na jalousa mutu te mais na okufa mokili emona te ke nga na okufa na problème nini nga sali bata mokili. Et donc on a qui vraiment abattu souci mawa na vandi car na za eloko pa ko lobaté pour esenga te za bon na comme aux moments makasi na yo bima ba yo bandelanga lisusu 3e opération disons que ba sonde ezu infection na keneka contrôle na o sepela kutu na comme otambola na o médicament otambola contrôle ba que tala bona comme na contrôle ba kaninga photo bande l'opération ba sonde na yo ezui opération ba rein na yo ezui ba infection ba rein na yo esali susu ba kayu Jésus Christ
na bandi na nga so kolela donc vi na nga na zemi na pasango kolela ba osala nga bongo naza na zemi ya munene mwana nga na kati ya libumu mwana nga na kati ya libumu innocente abatu ti bayeko tia na deuxième opération bébé na nga azwa anesthésie babetanga anesthésie tellement bana obetanga anesthésie makasi mpona nakome déjà kolemba babomaki nga vraiment nzoto mobimba boye anesthésie elekaki ezwi mwana nga sala 2 semaines à bouger pour anesthésie leki koto bazo traiter nga koto bazo traiter mwana pour anesthésie ba dose wana ya anesthésie na nzoto mwana ya bébé ya innocent na kati ya libumu na yo yoka bien na yo bima pe hôpital na zongi ndaku na ki obota elo nga siko na sepela place siko na mona ke non photo linga nzambe photo yeba nzambe wana eza obligatoire bana nzambe toza obligé ya yeba nzambe toza obligé ya kolinga nzambe place na mona monene nzambe na mutu na nga na mutu mama na nga na mutu ya mama Olivia batu tutu ya mobile na nga bayeba kinga na kobota na césarienne poka na nga ekomaki difficile même na ba mikanda na nga ba document na nga tout ba metie ba signaki césarienne. Gloire à Dieu, na komi jour on a cette dop ba pesinga batonga pona bota na lali na mbetu bo bazo zelanga na bota. Docteur a pesinga chance. Ayebi singa na pesio 10 minutes. 10 minutes mais ka ko sala effort po ozana ba sonde ozana ba sonde zoto no moza ba pota ozana ozo souffrir. Soki to lobi to tia lisusu pota ya opération césarienne okokate ozana ndeko na poto ngabina na ndeko te na zanga mungu donc bozaka yo na mobali ngabito zaka biso mibali abina tokoki ko tia yo mbelite po oro souffrir makasi. Gloire à Dieu na zotala donc na comme ega nyota ba oloba basa l'opération bazumsa pour na mona ngana na posa bo sauver vie na ngai pour na mona bana na ngami balé onzamba pesi ngai bisa va to pesi 10 minutes oyo o sale fort abo mwasi obota soki 10 minutes l'équipe na salo césarienne ba bongisi table makambutu 7 minutes mwana nga bimi ye moko na force te na opota mwana nga na ba sonde na nzoto na ba sonde koto soki poche tondi balongoli poche bato sopa bazo vider papa Mike mtamando sala musala wana azo vider ka poche masuba na ngane ye bana otonda 7 minutes mwana nga abimi mwana nga botami bamoni mwana osanga sous césarienne exact na salle hémorragie na kati ya salle d'op wana nde ba bota salle d'accouchement pardon na salle hémorragie ba bongi singa tout na signé qui tellement trop ba bongi singa wana ko déjà en gravité et là juste témoignage où on est vraiment gravité pour na signé kaka mon signé ça soit que bota ce qui ba fongola di pota mabe a osigné na signé ici ba bongi singa yi lelo na komi à bonne santé. Nazomi na ndako na bébé na ngai nazomona bébé na ngai azotambola na ngolo nzambe nazolia nakomi otambola nazosala baje soki pe mbangu na kimi pe mbangu msu pe tozongeli ambiance nga na mobali na nga napesi bino témoignage opona lakisa bino monene ya nzambe mpona bato oyo pe bazoya kofinga santé na ngai na privé bazokoma même na bacommentaire kofinga ngai nayebi te monene yango ndenge nini nga nakomi nango oyo ezodéranger monde entier te bato oyo bazofinga bato nayebi te monene yango ndenge nini nga nakomi bazofingela nga nayebi te donc nayebi te yango mona nga napesa témoignage oyo bato bomona monene ya nzambe ndenge nzambe asalelaka bato na temps oyo ye alingi na préféré nazala monene ndenge naza même si nakokoma na 150 kilo na préféré yango ke na kufa natika bana na nga na lelo bana na nga babando telengana tosungaka bato tozokende visiter ba orphelin tozomona pe bano bazosouffrir même na bapoto tozomona même na basocial bano bakufela baparent ndenge baomona nga naza na mutu sûreté mpona koloba ke non lelo Ariane akufi nga nazwi relève ya bana Ariane kaka lokola Ariane erreur ebando ozala bana nga babando ovanda kaka bando loba soki mama Ariane azalaki donc pour ekoma te nzambe asaleli biso grâce lelo toza na obokola bana na nga moko na ndenge nzambe opambola biso na bolingo oyo aza nango mpona biso donc conseil nga na opesa bandeko soko oyebi vi ya mutu te kofinga te
Ce qui est moninga na mabe to monike na obebi sa santé to nazo bebi sa beauté ndenge bino bolobela ngonga na benganga solola na nga na privé ndeti ser moi sololi na nga na tongo abenginga naza fan na yo à partir ya États-Unis na lingaka yo et tout mais rien no bebi rien no komi munene rien ni boyete na expliquer ye na c'est non so na komi munene tala kana ngaja limbisa mais ba oya ko finga o finga nga mama munene ngo yangai ezo déranger sani na yo ndako te munene ngo yanga ezo déranger salaire na yo te munene ngo yanga eza yangai na mobile na ngai na ebite po pesa mutu conseil il faut qu'on finga mutu il faut qu'on finga muninga mais non po souffrance on na moni nzamba salelinga grâce po na tawana ezaki mbongo te mutu yaki koloba nzambe ariana za na mbongo ebele to ariana za na ba bijoux ariana non ezaki motema na ngai nde motema na nga ona zalaka nango vers batu nzambe amandotala na minute wana komi ko juger nga na motema na nga so ezaki na motema ya mabe motema ya ndoki ya jalousie ya kofinga ya kocritiquer peut-être na ninga na lâcher po soki liwa eyaka na yebi na monaki yango po ero kufi nzoto mobimba otikali juste na maloba toyoka batu soki mtaninga kufa abano bouger susu te ayo kufa donc nga na kometi na niveau na omoloba na papa Mike mobile na nga za olala te na kometi ko lamusa lamuka sambela na omona batu ba oyo ozwanga na monango nga na mona batu ba yo ozwanga ba okena nga na mona bona lali na mbeto hôpital boye batu ba ye bazwinga ba kenanga na bandi obelela mama ba kenanga mama biso alamuki ba keno wapi mama bazokene nanga mama sambela na kei na hôpital on a chance tozaki 2 chambres maman biso telemi na maman mususu wana ba banda prière bazongi sanga na oka pena muto o ba bando kendene ariane bango bazwaki azongi na ariane o anzoto ebeta kuna mutela na zongi na lamuki makase silinga na bi mama na moni batu ba yozonga ba memanga na mort to ana hôpital nga na omona na simo hôpital na omona ngo mort ba manoke ko tsanga na mort na omona mort nde ba ko tsanga na mort ma beza morgue na tongo to la muka boy morgue était hôpital kitoko bureau ya ba médecin ba bureau kitoko menga na butu bazwaki nga ba soki bandoki soki banani na yebite ba ki ko songa ba kende ko tika nga na ba na mona ki bazwinga ba okende nga na mort bazo songa bazo kende nga na mort mais nzambe atalaki mabe ya rien te soki rien azalaki na rancune peut-être na camarade moko na ebite nzambe alingaki abomanga na minute wana nzambe azotala atali motema nanga ala bandi kotala bato baza na besoin nanga o bazofukama bazoyebisa nzambe limbisa ye nzambe pesa ye vi nzambe lelo soki nazotambola mona za na otambola na mobali nanga natali makolo nanga na bi ngai nakomi otambola mpo nayebaki na finir par kosuka na chaise roulante. Pourquoi na bando yeba bongo parce que batonga o babetaka batu awa nga nazwa na yebi nombre te na colonne na biso na colonne na yebi nombre te na yebi nombre batonga nga nazwa na colonne te lo bat maloba na poto babeta mutu tonga te mais nga sko tonga na nga ezaki na colonne awa na katikati donc na douleur ya tonga na douleur ya colonne ndenge komai ko bloquer na lobai kaka na finir na chaise roulante mais nzamba salelinga bolamu nzamba lakisinga monene na ye naza na tante ke yo fingi ngai ozozelanga na répondre te na lobaka na nzambe ke na oyebi nanu te mpo nanu komi te nanu mpe ocomprendre te biso nyonso tozalaki bato mabe tobanda ofinga tobanda okritike tobanda kosala oyo tolingai tosala lelo tozongi Ariane lelo et à mon na fukami nazo prier na loba te Dieu est bon les aki volonté nzambe les volonté à mokilité les volonté nzamba lingaki a livrer nga na maboko bato balinga basala nga mabe pour peut-être lobby a kosekisa ngai na yeba pe souffrance o bat bazana nga malade pour na yeba pe que non ceux qui na fukami nazo sambela na yeba pe que non na ba hôpital ils ont besoin bateau bazana kati bazana besoin ya prière
ya yo ya nga ya moto mosusu aza pembeni mpona bango mpona minute wana na oloba na banaye meme kokoka kutu kotanga su kombo ya jésus te mpona ngomeka so navandi baoyebisanga sambela rien il faut sambela na osambela na loba nzambe nini naomika jésus prière nango esukai kaka na jésus naoyeba te naloba na nzambe nini nga naokufa nzambe naokufa me naoyeba eloko oloba na nzambe te donc soki nalobi boye oyo bamoni ke baza blessé bokoki koeskize nga mpo toyebani boza na kati ya ligne awa boyebi bino bato bofingaki ke Ariane okomi matama Ariane zoseka okomi matama okomi nini libala elingi yo te boma libala asala divorce et tout et tout et tout. Pourquoi? Biso na kini toyebi ke na Congo toyebi mwasi so aza libala kwa vimba oyo ngai ko vimba ekomi punition ekomi des problèmes ya injure ya bato mais non to arrêter totika toza bana nzambe nzambe alingi boye te mokili déjà ekomi mabe mokili ekomi nango temps eza lisusu te luka na yo nzambe na ndenge na yo sambela nzambe alola asalelo ya kokama asalelo ya minene ke ozwaka noka atan Ariane soka poster photo yo ye na ke kofinga Ariane wana okofinga nga na otoza na problème nini nga na otoweleli nini yo ya ofingela nga oyo ofingela nga na problème nini oyo nga na otoza nango nga oyo ofingela nga na problème nota so na problème no mais affronter nga lobala ngai nzambe pa pese biso déjà makasi lelo soyo tosali mabe tozoloba ke limbisa mama limbisa peut-être na yebaki te limbisa yango mpe nalobi mutu tu oyo ayebi ke ngai Ariane na blessa yo na sala yo mabe na shoka yo tant oyo eza susu temps ya kozala na bakanda ya bato te vraiment nga moko na présente excuse na nga na koma nzambe ya lola tofongola na mitema tolimbisana yo limbisanga mpe na limbisa yo oyo nyonso ayebi ke na sala ye mabe to ngai nayebi ke nga nayebi mutu boye asala nga mabe mutu boye afingaka nga na page mutu boye soki na poste photo azalaka parmi 3 ou 5 personnes bayaka kofinga nga ye mpe aza parmi mama soki ocontinue ofinga nga tami continue no belgire finga na ngai sala no nyonso mais yeba Ariane alimbisi yo na so na temps ya korépondre te ke non nalando na privé naloba no finga nga bo mpona nini non sala oyo olingi finga loba mais nga na témoigner monene na nzambe na lakisi yo ke yozofinga nga eza na nzambe oyo apesaka nga pema abimisi nga na libulu ya liwa azwi nga abimisi nga na mokili lelo soki nazoloba nazosepela nazomona place na wuti musika nazomona ngo na nsima na ngai place ya liwa nazobake non Dieu est bon Dieu est grand donc yango nalingai na partager na bino bafani na nga nyonso oyo bayebaki santé ya Ariane na oyo bayebaki te o mingi mpe baokomela yango ozomanke biso na scène naza nanu prête te ya kojouer naza nanu prête te ke nakota na scène na bando jouer na bando non naza nanu na makasi wana te poso na bina telema botelemisi nga awa pendant 1 heure du temps nakoka susu te kolata kutu chaussure ekomeli nga pasi mpo nayebi te question na kokolata chaussure ata pendant 20 minutes là je pense pas na olata ngo plus tard mais siko nanu te donc nalingaka na jouer nalati mwa chaussure na nga mwa nini tout nazo jouer donc nzambe apambola bino papa bino invité bino si papa bino invité bino na prière en ligne na invité bino na prière en ligne biso osambelaka na biso na église ya pension des âmes perdues la pension des âmes perdues à pasteur Shadrach Chibangu eza yango na France oyo amoni ke alingi abando osambela na ba Ariane nzambe oyo asalelaki ngai oyo ayokaki bibondeli ya basakoli ndenge nabengaka bango basakoli nzambe ndenge ayokaki bibondeli ya Ariane oza na problème eloko moko ezoderange yo santé oza na besoin même ya finance oyo nyonso olingi nzambe asalela yo na 2020 ocontacte nga na numéro na ngai nakopesa yo numéro oyo bakokotela place nyonso ozali nakopesa yo numéro okota tosambela ensemble okutana mpe na nzambe oyo asalelaki Ariane oyo apesi Ariane lelo pema
oyo lelo Ariane akomi koloba Ariane azosakana Ariane azosala oyo nyonso alingi na nzambe ya lola wana ocontacte nga na numéro na ngai eza plus ya WhatsApp bobenga nga na WhatsApp eza plus 243 89 85 72 630. Donc numéro na nga WhatsApp ezali plus 243 89 85 72 630. Vous contactez ngai na opesa bino numéro à prière to kota prière en ligne et bandara bientôt là na 22h bientôt prière ezo banda na 22h prière ezo banda to sambela po nga 2019 eza année moko ya mabe. Donc nazomona neti tolali tolamuki mbala moto koti 2020 pona lingi kuti 2019 ote komanda bana malade kana janvier na bana malade na décembre kobanda décembre na bana malade ti bayo longolanga ba sonde bébé na nga za na 4 mois balonga ba sonde na juillet regarde chuchu moi inquiet balongola nga basondi na juillet wana bébé na nga komi déjà na abota mai juin juillet balongola 3 mois bébé na nga komi na 3 mois nde balongola nga basondi donc nazana bébé na ndako mais nazana basondi ba mama to bota to yebi so za dana moi ezara déjà benda boye simba boye mais ngasko na ina bébé bongo na poto amboka ezanga tata mwasi ezanga mama leki ngasko na zaki bongo na basondi emosi na baye na nga okanga wana lokolo chasse ya masuba wana na baye kokanga na lokolo na banika kokoka ngo boye koma na okasali ke pona lembi na nga déjà mais nzambe asala ya biso lelo tokomi kotatola mene na nzambe bo contacter ngai na ko kotsa bino na prière en ligne poto ngala bino to mona susu loboko ya nzambe makasi pona 2020 oyo baza na numéro ya Rit Beauté bokomeli mpe Rit Beauté Rit Beauté baza na numéro ya prophète akotisa bino lisusu akotisa bino ndenge nga akotisaka bato Rit pa akotisa donc tokotisaka te mais tokopesa mutu numéro na bino mpo akotisa bino mpe bokota en ligne tosambela ensemble nga na bino pasi oyo tomonaki oyo basouffrir na 2019 pasi oyo tomonaki na 2019 ezala te passe wana na 2020 ekota même pas esuka kaka na décembre au nom de Jésus-Christ de Nazareth esuka ekota lisusu te bo contacter biso to kota na prière to kota na mozindo to luka nzambe susu makasi pona 2020 to mona loboko na ye to sambeli ensemble na prophète Chibangu Shadrach. Église eza nango na France, bata France baza béni, mabiso pe bata Belgique toza béni, pour les 19 toza na prophète awa ensemble awa. Donc les 19 prophètes na biso zo ya Belgique, o pa Monique alingi amona na prophète na biso na misu fara les 19 azoya po so moni mosala nzambe faut profiter à pambola yo à bénir yo au sambeli na ye au l'équipe na délivrance. Donc nzambe apambola biso nyonso tozalaki en ligne ba o nyonso boki témoignage ya star na bino ya ndeko na bino Ariachou ba o nyonso basepelaka na ye même ba oyo bapesaki ngai ke ba remarque que non Ariane obebi boyoki témoignage ke na préféré kutuna beba nanga ke na kufa donc nayebi ke malembe nzambe akozongisa nga na taille na ngai na ba régime pe to sala po nzoto nakoki ko forcer nzoto te na ko agresser yango te po euti na malade ya makasi malembe na ozonga Ariachou oyo yo oyebaki oyo yo bando sepela na ye na TV na ozonga kaka mais malembe bo forcer te bo koma mabe te malembe na ozonga. Donc numéro na ngai eza plus 243 89 85 72 630.
Alliance eza makasi. Nakona komitungisa te na koma ya Yesu. Asikola wana makila na telo. Alatisa ngaira mayakemo. Abesana koma ya mwana mokozi. Nakona kona koma ya Yesu. Koma ni beba. Nakona kote le banase. Nazaya Yesu. Tozaya Yesu, tozaya Yesu, tozaya Yesu. Nzambe apambola biso nyonso, Nzambe apambola biso, Nzambe apambola biso. Donc il était vraiment musika au nom de Jésus-Christ. Donc 2020 eza ya biso bana Nzambe. Allez, bye bye.